Voilà, bonjour, bonsoir, chers fidèles téléspectateurs internautes. Bienvenue sur Tindika TV. Bien, on est Makambu, Tindika na pesi mbote, na ba fidèle na biso nyonso Tindika TV, na bossa ne binote na pesi bino mbote, na pesi mbote na rifin qui sombe na papi Kelly ba boss na ba mbote na bino ebele vraiment Zamba pambola bino o émission na bino actualité exigée bo continuer vraiment ko s'abonner na Tindika et ça la bien espace autoza espace ya kitoko bo mona basu ki faso ebenda mi bo kitoko boye ba kwa fa kitoko boye za na salon moko na bandali salon Belinda boya mai belé ça la bien vraiment na pesi bino so mbote partout dans le monde lelo vraiment na kitaki vraiment ya mbela bino bebe nchor o bato belé ba yebi na ba omsu ba yebi ete ba okaka kombo tozane awa lelo vraiment na ngana ya mbela bino ye to kota ma bakati ba na muzindo vraiment à propos ya ba actualité na ya propos actualité na ye ya ngona ya mbela kibino ye parce que belé ba yeba ki pe patade mais asa sous se patade te boye ba ngaka na émission soko azato azali soute bo retrouver en okaka awa yango lelo vraiment na kitai pona ya mbela bino ye bebe ncho tozane déjà awa bokoyoka et puis boko découvrir nini olinga lobela bino pe bokoyoka ba voix na ye wana obino bolinga kana bokoyoka ngo vraiment na kati émission na bino bo continuer ma opesa biso confiance na Tindika TV bo continuer ko s'abonner vraiment et belé numéro na biso ezana bo benga pona conseil en tout cas et ça la bien tozane déjà awa na opesa dia micro. Bonjour bebe ncho. Bonjour. Bonne santé. Bien. Bébé tu vraiment mikole belé vraiment bato belé vraiment au balinga kayo na ba misu vraiment bazomi tuna vraiment mikolo bazomone pata de teza nini yango elo di menga na longeka pata de bébé tu longwende ni parce que bato belé ba yebe pata de tadia ba notangisa osko ozui décision ka bo longwa to problème o boele kani entre yo na tade yango saliki o longwa bato belé ba yebi ke ba atangisa nga mete atangisa nga ite yango oye salami bébé tu wana ozoloba po olongwe kuna yango ozoloba parce que bino bozalara bo so olongwe pa leader mo bokomo loba mabe na ye bato nyonso bayebi ki atangisaka mais lelo owangani ki atangisaka est-ce que ça normal lobi kutu mabe na ye te nata normal natangaka te c'est ça le problème. Bébé tu osko batan o nyonso bano fanda bato ebele bayebi ki atangisa ko menjo ko bano tanga na oto bano sala nini ka musique to bano fanda kaka na seka ya kotanga kaka menjo kotanga na oto na no fanda kaka mais avant atangisa nga ko douter mais avilanga prof mo boy o ando tangisa nga avant otando fanda pa Willy Mushen banda longa kuna kota koma atanga sute boy kaka bika. Voilà bébé tu to beta suma solo ana to bandana no bandeli ya carrière na yo o bandandenge nini lo nengo sala o ka ki olalika o lamuki ka bo ke no na monde ya musique o bandango ndenge ni to lala ka o lamuki ka bo loti kambala mo o koti ya mamba musique to banda lula dia depuis kala monde musique ezaya ya makila eza don ona utana na bandana ko bina tada zinga forme ngai na komo bwaka ona bandobi na kana ndaku to bandobi na ndaku na yo longo na ndaku badas na ke chaque club na ke bina das na ngata tada monya ngapa zinga yi a forme ngai comme singa animateur danseur bébé tu parce que tu es peke bo voyage belé na tade bo sama mambo belé longo ma yo na tade sko elone ngo esali ma bo kabwa na bino ti bo longwa o longwa kuna pa na ye o bete na bato bazolanda yo ba meka vraiment ko sosola ngo elo sali ga bo kabwani a futa bien te yanga sengna longwa ba mama leli mwana nanga yeza mwana ngapti na boti folo ngapata de azo pese lote tanga via mama nunde nazali longa pata de luko ke pa musicien mususu yanga pena longwe sko bébé choyo landi mama to landi no kutu carrière na ote parce que via musique ça na ngobongo il faut souffrir landi mama ne mtaboti oya loba il faut mwana oyoka sko bébé choyo boyoka na ye bosalaka nini contrat mo boyona tade au banda kofuta to boyoka na rabo boseka kaso ima bambo simbi comme ça banda opesa to boyoka na ndi toyoka ni fa fonctionner ngai compte bancaire ambongo to bamba atango na kati afungola nete tinda le côté kofuta bien te on vanda kaka fona longwa
Est-ce que bambongo na no bamba ya bande ko sala na yango banda opesa yango ya ndo sala ngote bionde mtando sala ando salela mpona ndo vanda atanga na vanda na kabigo nae inde mtando sala mposa minga mbongo avi akamuflango na poche kokosa kusanga biloka mike mais becho na bi ke bo voyage vraiment belé bo kenda ma bangola bo sama mambo belé vraiment yona ye mais si ndengo longwe boye olongwe na okambala mo zuka mokano na mbala moto ebisaki déjà ke na olongwa na ebisaki lote poso na ebisaki anga kangangai na kendeti yango ngabe mwana ebisaki na bombi kaka kande mama mtayebi yanga pe na longwe tanga mona ngate pe itenda comprendre kete la longwe. Voilà bébé cho ki o mekana no mwa elo mo bo mekana obwakira na bisoto kana ale dekasai katanga shile bandundu bagongo olingi Dubai cho me ola sa dance na ngote to yo kakande ngozoloba me dance za dance na ngeza dekasai katanga shile bandundu bagongo olingi Dubai zua nyasa yayo zua shile zua bandundu zua donc danse na ngeza bon de tobi na okabo tobi na okabo poza dance na sko wana elo kwa no so boka kyango de pata date na boka kana disque maintenant te bimi na te bimi sko tiki ka bon na disque tiki ka bon. Voilà, merci vraiment bien mon boyo qui vraiment bébé chondenge azaki clair na ba question na et puis clair na maloba na vraiment azaki vraiment très clair vraiment na maloba ndenge azoloba ke nde bayokana vraiment ezo simbate nde bayokana vraiment ezo simbate yango alongwe na e parce que ça clair monde des évoluer mais azo sala vraiment elo moko te moni ki azo l'exata na e pour rien parce que nde bayokana za muto za pe na famille aza pe na posa pe babilo mususu mais nde bayokana vraiment yango te yango na vraiment alongwe na za clair a olongwa bébé chor sikoyo koto ozo kende wana so esimbi to zonga so pas ta dete esimba nango kaka ngaza na nzambe na ngesimba eoza pata de simbe ndeni ngaza na nzambe na ngai esimba mwana musique ezaka bongo tant Bercy alongwa iba na ambulance tant alongwa pa wera agi esimba ki bébé chosko ba orchestre pesa na ngwe belé mais pourquoi yo ponika pas héritier wata po wate belé ba lobby tada opese lote longa keno pe héritier eto bombe bambonge belé bamboko bank banani longa na yo changer eto membo poto asomelo ba mituka mapangu. Est-ce que okora kuna pas héritier parce que tobi kabeta bambata konzardo pe akimara bambata leka angala kunjaro tande mote na kunjaro tande mote. Voilà bien mon bozo ka bébé chora linga kena e pas héritier watanable mais oso kenda ki dia to ozo makolonde za na nzela to so kenda ki dia non que test ne lelo test salo benlinda bambote belé donc les longs des autres tests non mais so benga keto sara surprise mo bina rep surprise car ça va bébé tu vraiment tozoka vraiment neti Bercy ozolobana mais Bercy vraiment tano Bercy akekuna me carrière na eza ko zinda makasi moi take yopo so okekuna carrière anga zinda te ngana bango tande mote mtuna mtana moto na eti ça va bien mon bozo ka bébé tu to beta biso soin elo mususu so sala batu bien bato bazolanda moi danse mo boye esala allez tindika wana okyo sana ngote te wana déjà binama déjà mana sala ngote tete ça va tindika lalo yo oloke musique bibita 1 2 oloke musique yo bébé chosko dance wana ezara yo to ezara gas mawe
eza ya ngai ya ibango nde pa na yo ko ero monaka yango epa na bango esalaka ndenge nini c'est normal hein po eloko esali mpo bato babina mpo bato bayebaki yango te eza na fabigas po ayaka na rep na biso moko mosusu ayaka oyibango nayebi te so babetelaki lisolo nayebi ntango aye na rep na biso dimanche nango mpo tobetela concert kutu tobeti samedi dimanche nango abimisi ozana na dasana mamona nango normal yango tikaka c'est normal po ye moto asali bato nde mpo babinango Voilà bébé chose quand on travaille na parolien to travaille ka yo mo ba danse on créer ka ngo yo moko to eza ba inspiration ya parolien to eza yo mo eza yanga moko inspiration na ngam moko pe to travaille na mutu travaille na mutu de voilà merci vraiment to komi okende vraiment presque vraiment na suka to komi chité vraiment to komi okende presque Nasuka vraiment émission na biso bébé Chosko est-ce que ozana likanisi soir ozonga na classe to ozana likaniska ke osalara musique likanisi ezali nango ozonga classe so ije bino zonga makamuti po mona musique basala yango na ba classe baino so batanga ti aba basala musique batanga yango mona musique yango na nde makamu. Voilà merci vraiment bébé Chosko zo senga nini na bato bazolanda yo senga nini. Je me suis lichama tiama kabunda osuete ngaka ko petit na bino osuete ngai na ko petit na bino venda ya parler na ndenga kati wana sobo ye na ebite ka bino. Voilà merci vraiment bébé Cho to comme okende vraiment presque na suka ya émission na biso na ebité so loba nini pe moi liloba na ba artiste musicien mususu o baza na biza eloko ya tadi wa futa raté o yebisa bango bon na pesi bonga bambote bele eza mona musique so botika la kunanga ebité menga longwa na les gens vu décision na ngai na ki na vendre soutien. Mais tu point au préféré qu'il pas héritier na loba ki yango na zongeli yango lisube ke o fako ke no ata pas faire ba fe wana bana beloti na moni obangiri tinzele tinzele on soutune na ebiri tinzele te ebiri tinzele te o bora maboko ka boy bana nguba ka ebite ebitaki tinzela ngote na yo komba pana animatrice yo ebiete yo ya faire yo aboka kana mwasi na ebite aboka na kinino bana nguba ka boy na babar ka na ebite bo ambila nino ambila swa piezolo obakenda ba mimba serke bakekunda otoni bébé Choyo ndeni oboya batu nyonso boy oboya obikela yela ndama na ko na tuni ambulance nene ele la lilo toni oboya batu bon kiriko ebiete kiriko monsieur Mouké agena kiriko le petit iwana kiriko aboka pa mopao na bete monsieur Mouké ana oh yebika be bana ne ba papa mpao akelo asalani mais en sa carrière na kende bien et polana de carrière so yondo ke pa wata bo so simbi to longwa na ote et simba on la rappelle un jour que au salé lo no mo boy pe batu batalo pe boy orchestre mo boy ya yo moko rekité pe ba danseuse pe ba musicien pe sa carrière na obula elo kwana te abula ngote ya solo wana parce que belé baloba pe boy o mona pe alongo pe comment ça la pe ai ngabula ngote obula ngote ça va vraiment tout comme
presque na suka ya émission na biso bébé cho animateur na animateur nyonso oyo karaba musique na bango animateur nini vraiment o so oyo qui est vraiment musique na vraiment ekotaka yo PCP ça o dimarai Zugaluji tout kaluji ka esili donc yo vraiment oza vraiment fanatique na e Alléluia de ça ne fiti ça va bien bozo mona vraiment ambiance neza vraiment bébé chorabi muto est vraiment ndimarizara tout kaluji faut basa na featuring ya olela trop featuring bo Bill na beta Bill ya wera tana kalana otando beta boye to Bill Kinton ya wera wazare pa wera Bill Kinton na beta mkete Bob Bless créateur Bless créateur Denan azare pas ferré ba musique tu animateur to tangela bango na yebi bango ta pas tout galuti mais bébé cho zo boya bango nyoso bendeni zo luka ko dimne bango makasi boy point banani animateur nyonso wana zo boya bango point nini parce que baza bato sana bango salamo na boya bango pe baza be lokote yango na boya bango ya solo na baza lokote ça va vraiment tout comme on presque na suka bébé cho sikoyo na musique ya lelo ndongo zo mona ngona musique ya kala ozo mona ngonde ni mo analyse muke musique à 2018 qui toque ka 2018 oya kala wana ba papa na biso ya kala wana batabule banani pe bando mona ngote ti ndo mona ngote wana mona ngote ya solo tiens ça va to comme ok na suka bébé cho ba cri no ya sika vraiment oyo ki sama bato bazana ko saba yo kango ko sala vraiment ba bien mo boye bato bazo landa biso vraiment ba yo kango ba cri wana sika o bombi wana ba biloko moto wana mom ke bima mama yena mikebuka tokolyango nendunda mama lelwa yena mikebuka tokolyango nendunda tika mwanazo alimeta opelisa moto ambabola resho reta kure katani apelisa gande ya ambabola resho reta kure katani mwanazo apelisa gamoto ambabola apelisa gande ya ambabola ça va bébé cho don eloko ngo bombeli bato ezaka elo moko tika bato na posa bwende nini eze belé na bombeli bango belé mais to bo bisanyo sa po ba iba moi idée qu'est-ce que er yo zo ba robimisa er yo kango côté mususu komi ke o elo na nga o wana danse nga mais er to yo kango déjà to wana bora bébé cho bangba yibai ba ko kate ba moto na bango MK ba ko kate voilà to comme ok na suka to comme chité déjà bébé cho moi eloko suka isusuko oui que bat ba ko kate voix non vraiment lesquelles langue vraiment trop moi eloko suka vraiment mais ba ngoma na mon sentiment mo boy poto kabwana muguzeye papa ko yoka sonite atana miso mama kwanza atana miso baba ekibaga nangwe sikate kwanza akwa mais au télé matin allez muguzeye kwanza muguzeye papa ko yoka sonite atana miso mama kwanza atana miso papa ekibaga nangwe sikate kwanza akwanza awa kwanza akwanza kuna kwanza na kwanza kwanza Voilà bino mo bomo na dia danse bébé chora bombi ebele ba danse makofi o ezo bomba manango kaka ba danse belé vraiment bozo mona ngo vraiment bino mo bozo mona na ba biloko na ya bombi vraiment abi biloko eza belé mais azo banga na ko bimisa biloko musu parce que bino bokoma ka boye ba bimiseli bino eloko ekomi ke ozui ekomi ya yo
Bébé Tchor vraiment tomo qui na suka moi danse ya suka. Danse suka yango yo. Simba yango kuna. Tous les cas. Ma. Zoa. Tokangi. Kombo nango danse dikosh. Danse dikosh. Danse dikosh. Ah. Danse dikosh. Voilà. Merci vraiment bébé Tchor danse en babina ngoka bon. Et puis que vraiment dans nzembo na danse que vraiment dans formidable au sakanate. Ouais, danse dikosh, ouais, danse sika. Wana ba biloko wana nyonso zobomba ngo bimisa ngo epa wata to ese beta ki dia yango to esa biloko asika. Na nute eza biloko asika. Eza biloko asika ya kala pesa li. Meto beta no o 2018. Voilà, merci bien mon boki ke beti na ntesa biloko asika. Bébé Tchor numéro de téléphone pour na bateau yo, ba ozana posa ba benga yo pour na bateau ba ozana posa ba soutenir yo. Numéro de téléphone, au numéro 243. Au numéro de téléphone pour na bateau nyonso ba ozana posa bébé Tchor ba nyonso ba ozana posa na vraiment ba benga na plus 243 89 23 28 64 7 Nasuka. Plus 243 89 23 28 647 Nasuka. Bobenga vraiment batunyo so bozana posa bébé Tchor batunyo so bozana posa ba soutenir ye pona conseil pe azar pona bino pe bozana pona biso pe pona ye bobenga vraiment ebele et ça là vraiment biso bien bobenga vraiment ebele bébé Tchor aza awa azana posa ba soutien na bino azana posa ba conseil na bino azana posa ba aide na bino pour étambouissement na carrière na ye vraiment azana posa ya bino vraiment bo soutenir ye et zala vraiment bien to komi vraiment na suka émission na biso o to bombela ki bino yango wana vraiment bébé Tchor mo ba mbote na bato balandaka na bato balingaka vraiment et ça la bien ba mbote belé vraiment na bato balingaka yo et ça la bien vraiment ah toza na espace Belinda salon Belinda vraiment so lingi ma ba coiffer suki kitoko ba benda suki kande bomona nde ba bendinga boye oye kakawa komi ambrye na ote okele musika te na bandali ka na pharmacie na face kaka ya Vodacom omona salon Belinda zawana okoti wana en tout cas ba sala suki kitoko regretter te lokola rose ba sala reka awa ba sala suki ma kitoko o regretter te pe oza décider pe na mbongo moko muke vraiment salon Belinda sa musane kitoko kitoko makasi vraiment na elengi bébé Tchor to komo ke mana suka mo ba mbote belé vraiment na bato balandaka opina bato balingaka opina libota na yo opesa mo ba mbote. Je salue maman Nana avec papa Wata Edith Gemena Mariette Gemena bambote belé je vais sur le chama yangwana salon Belinda bambote belé chama Kabunda bambote belé bana poto bana nini bana Bruxelles bana Paris au souhaiter ngai Platini menga bambote belé yayo yangwana ah ouais ça c'est bébé la Lostar na memi ba on a dans sa dikosh Kangi Banga 2018 2019 Chimbai Côté yo ah dans sa dikosh dans sa dikosh ah to kangami to panzani voilà bino mo bozo mo ya bilora moto bilora 2019 vraiment dans sa likoshi ba bien on de makamu mikolo to kangi ba dans sa likoshi on de makamu to kanga ba on kana likoshi côté msute to kangi ba on ka to bloquer ba on kana likoshi na sima ya on de makamu vraiment bébé Tchor to komo kabwana mo ya suka ka poto kabwana to clôturer mission na biso ah ouais ali Kasai Katanga Chile Bandundu Bakongo Olingi Dubai Zoa Wagama ina nyangara na Wagama ina nyangara ingende makanja yangambi Wagama ina nyangara ingende makanja yangambi Wagama ina nyangara nanyangara Wagama ina nyangara Wagama ina nyangara ingende makanja
kanzo jangambi boaga mai na nyangara nyangaleki njombo ndagu boaga mai na nyangara. Voilà, tokomi na suka émission na biso na zongi ba merci ebele na ba boss na nga na rife qui sont bina papi Kelly ba mbote na bino ebele pe ba merci ebele na pesi mbote ebele vraiment na Danika sui boss live muto to nga banda kuna limité ebele puis mona mukina ba mbongo ne vraiment ebele na pesi ba mbote ebele vraiment ba mbote na nga lisusu na mwasi ya pembe na kati ya Londres bibishi musomba fleur d'amour na pesi ba mbote ebele mwana Londres tongo nzoto pete le roi pomme de terre à Goma mwasi ya pembe na Londres Zara et mo bibish musomba camarade ya ma blandi ba mbote na yo vraiment ebele na ba mina nga nyoso o balinganga na le BCBGP na bosani epete na pesi mbote na cameraman na biso Bogar Junior Mbui na pesi ba mbote ebele vraiment na sima caméra bilili bozomona ya kitoko boye ezande Junior Mbui ba mbote vraiment ebele ba mbote na bino ebele kombona Gina Bolebe hein bambote be na Gina Bolebe mwasi kitoko ya mboko oyo hein mwasi kitoko abanda ba bien mtokanga bandal Gina Bolebe hein yem mtokanga bandal vraiment mwasi kitoko tentire fanda tailo fanda mwasi atai Gina Bolebe bambote vraiment ebele na sugisi wana ba merci vraiment bo continuer ma s'abonner na Tindika TV yango nde makambo tozali na kati ya Salo Belinda bo continuer pe ko yebe na Salo Belinda en tout cas et ça la biso bien merci vraiment bambote ebele partout bisika bola na biso partout dans le monde bo benga ba numéro wana to pesa rabino eza po bo benga numéro wana eza fichu wana eza po bo benga pona conseil pona mambo ebele est-ce que to fingi mutu est-ce que to tongi mutu to komi vraiment na suka à vous.